Nga nde naza créateur, hein? Innovation ezali chez nga. Okuta bamisie moko omonaka baza sute ya sika, baye osanti baye na bekere mosusu, ozomona couleur mosusu, look baza nango face, bazali momi avandi, azomona ah mission bogar. Orchestre mosusu balulaka so bamisien te, orchestre mosusu balulaka so bamisien te. Ngai alinga te to étouffe information, il faut tobimisa yango, bato bayeba, bana bayeba, bakoko bayeba. Omoni bapetit mosusu, baartiste ngai na bango bawenge nyonso, omona ya mike eza pépinière, eza pépinière nanga. Naza na temps, eh viens, akoya mbango. Bawenge tout. Totya BCBG te. Bawenge nyonso, omona ya mike eza pépinière, eza pépinière nanga. Naza na temps, eh viens, akoya mbango. Bawenge tout. Totya BCBG te. Ngai alinga te to étouffe information, il faut tobimisa yango, bato bayeba, bana bayeba, bakoko bayeba. Toyei komona susu ntango pire mutu na yo mpe mwana azwi diplôme. Piano. Oke na feti, ozalaki na joie na yo emonana. Mwana ndenge ayebiki, abengi aza père na ye, aza papa na ye. Ngai namema bango ti tomema bango boye. Et je tiens surtout à remercier aussi tous mes papas Wenge qui étaient présents parce que j'ai pas fait honneur qu'à mes parents, j'ai fait honneur à tout le clan Wenge. Donc c'est particulièrement Papa Wera, particulièrement Papa Wera. Naki na programme moko makasi jour wana, natiango na pembeni, nazwi mwa enveloppe na système, tokoma mpe namoni mwana abimi, natali na binono quand même, tohonore quand même mwana, totya musique à part, mpo nde ezalaki wana. Namoni maki naki kuta mpe na bafane mosusu oyo aye balingaka nga mpe te, omona maki oyo nga kuna bango esimbaka te, mai nayelaki bato wana te, nayelaki nde lifanto. Mpo tosentir orecrute Bercy, animateur oyo bato to bamoni ye neti impoli. Asalaki impolitesse nango na bato oyo azalaka na bango. Nga komeka te, nga soka na paka juma, nga aza esprit, tout esprit, nga aza lion, le roi de la forêt, lion. Artiste moko te abeta concert ya 300 $ na inter. Na lança défi wana, moko abeta yango te. Ya basystème nga nabetaka décollage, stabilisation na atterrissage, côté mpe fondation oki okulu na ebima lichette bakati oyo na maîtrise bango, na réinsérer bango. Nga alinga te to étouffe information, il faut tobimisa yango, bato bayeba, bana bayeba, bakoko bayeba. Omoso oyebi, natala bapetit oyo nga na tika, baza bapetit oyo ya de la forêt na mboka oyo, baza tala, baza bango tout maison mère. Sikoyo baza combien? Yebisanga so bina bina abengaka bapetit na baotala nga journée moko, mais totondisi elese te, totondisi elese. Tala so na bi, naza na besoin ya kokende mpe bacité, nakutala bapetit ya biso. Ah, mais baka combien na charge fondation mouvement? Otala libanda, otala kote otete te. Ngai naza na komba pene ya ndule, ngai na défendre drapeau ya mboka te, ngai na défendre drapeau ya mboka te na ndule deux fois te. Ngai alinga te to étouffe information, il faut tobimisa yango, bato bayeba, bana bayeba, bakoko bayeba. Tous les musiciens mona na kini, rêve nde ezalaka aya azala boye na de la forêt. So napesi musicien mbote boye. Afulami bango. Niger akangi mboka te. Niger akangi mboka, blague à part, Ivoire mpe akangaki mboka, mais le maleo eyaki, acomprenaki non, gauche ebimi, ozo comprendre. Or sikoyo na minute oyo Niger akangi mboka, nazwi petit wana. Ya travaille te. Tuna petit akomona nani? Komone nani? Koko Mpemba, Koko Mpemba, Koko Mpemba, le roi de la forêt, lion. Nga soki oye na kodimine yo. Zwanga bien, zwanga bien. Nde nayebisaka bino, favelasa muchacha la dos souriante de caliente kumeda de l'arta, balobi sauce à la pulanganda, chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Mais mingi mingi so omoni boro, toza wapi? Na Paris. Mais ici c'est Paris, porte de mayo. Masolo akati eza nini? Eyaki le grand mvuluzi aza na terrain. Ntango naloba mvuluzi na terrain, bino boyebi masolo ya mikolo oyo nde tolobaki depuis la musique a été la musique. Masolo ezalaki kaka tige, mais lelo mpe naa na grande artiste moko ya Congo oyo azosala fierté ya masolo ya Congo. Aza na biso awa na Paris. Vacances esili, babi c'est la rentrée. Parce que rentrée na kati ya Panama, événement eza nini? Etant que favelasa muchachalados, bato tu baleki, me nga mpe fale naleka ti Hel Mundo, babi Ranger Smith Hel Mundo. Donc panza mpenza, donc le monde est à lui. Topesi yo monde, mais lelo tokutana na ye moko, le roi de la forêt. Toyeka système, hein. Ingeta. Wana wana boule propre. Eh, boule propre to nayoki bongo. Ah, wana boule propre, donc c'est ça. Ozongisa yango susu. Donc baboule mikolo oyo namoni ekomi propre, hein. Mais na senti otiki bawolo, otiki biloko tu, mais otie ye moko mpena le prophète africain Simon Kimbangu. Idéologie ekomi ndenge? Bon, en tout cas, yo moko toloba wolo yango tolataka babijou baversas, kolo nango aza te, kolo nango azali putain, avandi mpe azosepela. Sikoyo nga na gagnaka nini? Faut gagner ba âme na vie. Ah, faut gagner ba âme, c'est-à-dire nguya. Natali ke non papa, il faut pas tokolongola histoire. Nga nazalaka comme ça. Nga na oyebi, natuna mwasi na nga oyo ma passer, boyebi. Nayebi ma passer, limbisanga nano yo tant que ma passer, yebisanga nano, omona prophète Kimbangu? Nayebi o oh, ya Noël. Nga aza mama passer, mais encadré na nga papa Kitaudi, passer Kitaudi yanga na États-Unis, abima Sylvie Kimbangu aza vrai prophète noir. Nabi mare, yo moto yebisinga likambo abi ya Noël, nayebisi yo mare, toke nkamba, abi okende bien, ozonga mpe malamu, opesa opesa père spirituel mbote. Ere na ye masolo nga nayoka lisolo babetela nga jour nayaka nga kutu te, bafanatique jomo bonaki na bima. Oyebi makambo ti wana asala, ye moto asala baplan oyo, asala yango une affaire ya 1000, atekaka yango. Donc nga nasombi, nabi geste osali wana na kabelo lar teka na yo, me mbongo ya yo, mbongo yo kozwa ede mpe bato mosusu, parce que motema papa alaki nango, akufi mpona peuple africain. Nabi nasentir mpenza ke no akufi mpona peuple africain. Mais ntango okende ekamba, déjà album no ezalaki déjà Ingeta, ezwi ezwi donc flèche indien. Mais na Ingeta wana tozokuta mpenza ke kinkulu mpenza ko, donc masolo ya kinkulu to naloba kinkulu, nayebi ke wewe azo comprendre. Mais coïncidence wana, yo ozalaki déjà na baingeta, abanda koyela yo, ezalaki déjà bandoto oza kobula yango ndenge nini? Changement wana mpo elekela bato na poto, mais de la forêt akomi na Ingeta, est ce que ezalaki kaka mpo atya bato flèche komi mo azoloba eza système ya flèche tungula yango soki ndenge nini? Tomi kamba moko ba kamba kamba. Bato basambelaka Nzambe balobaka bwakela bango baflèche, bobwakela bango baflèche, baflèche ya retour soki contre temps, bwakela mongu na flèche, eza biblique. Mais Ingeta tondimi eza bakolo nango nde bango ye. Tala ere moko omoni makambo eza na Afrique kuna pa touti. Oyebi, nakenda komona nzete moko na Mbanza Kongo, eza na palais moko etongama yango moko soko ya bamiracle mosusu. Nga nakenda komona place bafourmi bakutana. Bafourmi ya Ngola, ya Braza, ya Kin basali rencontre. Expliquer na so na bino, expliquer oyo mabe. Bafourmi bakutani nge. Il faut un kimbangu s'expliquer oyo. Bafourmi bakutani. Bafourmi place bakutana, bafourmi place carte ya Afrique elakisamaki, carte Afrique ezalaka boye, tomoni yango te. Yo so omona place moko loso ebota yango moko, ebimika yango moko ndenge wana, toki mpe place mpe tomoni yango ya na baplace mosusu nayebi biso kondima te. Yesolo. Est ce que oyebi ke corps ya papa Simon baya nango ti eza na nkambo? Nde nayokaka na histoire, mais nayebi te soki eza. Ngai papa, eza na bamiracle mosusu. Omoni ya ngai alinga te to étouffe information, il faut tobimisa yango, bato bayeba, bana bayeba, bakoko bayeba. Po mwana mosusu soki oyebisi ete akoyeba na ye histoire oyo te. Biso si tondima. Et puis ntango nakende kuna papa, nakemona bafoto ya baprêtre tout oyo toyebaki na visite kuna, je te jure, bafoto ya nakotanga bakombo te, bakonzi tout oyebi bakenda kuna. Bakenda siko kuna. Eloko na ngai nayeba, po depuis outi kuna mpe tomoni mpe changement, tosanti na mouvement peve ya mystique ezongi. Oyo ebulu bato bayi nini? Ke de la forêt ndenge akoti na mai ya Nkamba, succès ne vide. Mais siko yango nazoloba, nayebi te comme baprêtre to balekaka kuna, otangi mpe bakomona bango te, il faut kende omona bafoto. Siko kuna mpena eza na bord moko, soki otie liboko, osimbi bamakambo eza kuna mpo fungola mpe biso mpo hel mundo ndenge aza wana. Mais sikoyo Tutuka Luji le mannequin. Eza bien ntango olobaka toza bamvuluzi, il faut bokoma mpe bosala effort, bokoma mpe Nkamba, bayamba bino, baza na bango très bien, bakoyamba bino bien mpe bakologe bino kuna. Soki oke, oyo nyonso komela na damage ya bango moko, baloge yo, ovandi, odame, après obimi, oke mpe kitoko. Kitoko. Oke, osokoli mpe na mai ya Nkamba. Ngamba liboso nakoka, ah, mai ya Nkamba yango eza ndeni, papa, eza place moko boye kondima te. Ere nake sikoyo, eloko moko eza bizarre ya lokola mai yango oyo, banzete sikoyo omoni ya na banzete moko eza pembe na mai, ata mopepe ke makasi ekweyaka na mai wana te. Nga nayoka yango, navandi, mopepe pene ye, namoni makasi esala mpena bovu ebimi ye na mokili. Nabi eh, oyo nazomona eza film bino. Après motu moko ayebi, en tout cas mai oyo ezali awa eza mai oyo papa akota na kati. Bokota na kati, joma abisinga de la forêt, yaka benga na bato notuwa mai oyo aza na systématique, alongola, akota te po keba. Navandi boye, nabengi bandulisi alakelele boya, tosala mwa reno kakol, tokota na mai wana ti calme, président calme, wata calme, c'est bon, calme. Nde tokota na kati ya mai, tokota na mai, totalani, kakola bi, ah, prés yo ndeni nabi otunanga ndeni. Siko nani atikala? Yoka, otunanga ndeni. Ekomi sauve qui peut quoi. Bon, nga bi bon, nga na banda. Petit moko azalaki wana, ye pa ayeki jour wana. Petit wana abetelanga lisolo na lazama bi vie e namona ozokota mai ya Nkamba. Nga bi, ah, de la forêt, po nini asali boye? Donc ye azoregrete ke de la forêt akisimba touche, or nga mpenza ko zéro faute. Po yayebi kaka yo oza na babiloko ya danger. Te, wana apparence nde bato bakanselaka nga. Nakota mpena na kati, nadindisa motu, na bima, naningisi bo ingeta, nazongi nsima, kakola koti, héritier akoti, miso toketi ye pa père spirituel, tosambeli, toke visite bapierre tombale to ya bafamille, tovisite visite yango, après tozongi mpe ntinda omoni ere tozongaki yango. So oki na bacarte ya minene na kati ya Kini, omona photo na ngai na père spirituel, eza na bataxi bis, eza na bakombi, eza na partout. Omoni biso baplace, makambo nga nasalaka, il faut ozala mobali mpo osala yango, faut ozala moto. Bino nazomeka eloko mpo mosu akobanga koya te, nolisi mosu aba nakota kuna, me yaka ti. Nabi wana ezali côté spirituel, mais siko côté ndule, obimisaki album moko awa, éducation, bato ebele bazwaki yango kaka na vuluba, mais na suka bayemona mpenzake non, mwana ya Werrason azwi diplôme, et c'est là où tout le monde a compris que ah, donc ere mo mpe Wera yango mpe ayembaka ne mwa basolo. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Fallait nga nalakisa bino exemple. Ntango soki éducation wana na ndenge mwana azwaki diplôme, mais promotion ya album wana esalama te, po tomoni ndenge mwana akóma na diplôme, c'est-à-dire eza ba 16 ans d'études ou 17 ans, tantu wana mpo mwana akóma na succès wana. Mais album oyo oyembaki éducation mpo aider mpe tous les autres enfants ya Congo, promotion nango mpena on dirait otiaki sete mingi te, on dirait otikelaki yango UNESCO. Ya na banzembo mosusu, ya banzembo moko éducative, ya na banzembo mosusu tosalaka yango mpona par défi te. Nzembo moko oyembaka, okomema motuko koyeba te likama nananako mokumbi ya bati ekumbaka malembe, nazali mpo ekimanga. Chanson wana tozoka yango, tomona yango jamais na édition, bateka yango, moyebi ke nzembo sofele ko toyebi yango. Omoni album, single nanga éducation, nasalaki yango te mpena mpona s'enrichir, mpona teka na gagner l'art. Eza contribution nga nasala mpona peuple congolais, mpo totinda bana batanga chiki te. Toza na besoin kobongisa mboka ekoma vrai, biso baoyo te, fo bana ti. Bakoko bazoya baza na bagage intellectuel, babongisa mboka. So lelo bana wana to balingi na bango kotanga chiki te, bosi bakobongisa mboka yango na nini, na ndenge nini? Sagesse eleka, ma intelligence eloko ya liboso. Ozo comprendre nga? To nasalaki single éducation na se baza mingi na bana, et puis nasalaka don epai ya vie na nga Martin Kanda. Nasalaka don na Martin Kanda. Après namoni te esukaka na Congo te, fo ekota mpe na mikili. To na bana biso mpe ana poto bayali bazobota bana na bango, fo bayebaki biso ata toza na badélire, mais bana bazobota baza na éducation de base, batanga chik po voulu pas. Okozala na nationalité français boye, mais moke bana motolo eza na kati kisasa yaya, okenda gauche à droite te. Un jour bana fo baya. Alors so bana tu baza na bagage, baza na notion te, tokosuka nango wapi? En tout cas, plan na nga na, vraiment je m'excuse, nasala yango te mpona s'enrichir, ata kosomba te, ata oyoki epai ya motu, kopi yango, tya na palais, zwa, apesa lifanto mwana, oyebisa ye contexte nini eza na kati, nayemba nini, ekoaider ye na yo parent. Osali geste wana, so bilelo ekóma nango promotion, sombasomba, bokesimba te. Nasala yango na cadre wana, nasala yango mpo na lancer appel. Nalingaki bato tu base référer ke vie eza ndenge wana, po soki chiki te, ebisanga ata kutu oza héritier, batikeli héritage to na famille, okogérer yango komo? Tu n'es pas intelligent, okalikile ndenge nini? Okokoma nini? Okoloba mais faut mpe mwa bik bakoki biso bamonta, faut mwa calcul, ocomprendre. Sikoyo tout ça eza ese basé na nini? Na chanson éducation. Yango omonaki nga mpe na bi te wera yembi éducation, suka nango ezala nini? Nalakisa mpe yanga mwana déjà vide chiki, nde mwana vidaki chiki, epesi leçon mpe na bato ebele bacomprendre ke ye moko star, tala nzela asali bongo, biso bafana. Toye komona susu ntango pire mutu na yo mpe mwana azwi diplôme. Piano. Oke na feti, ozalaki na joie na yo, emonana na bainternet wana nde totalatalaka kuna, ezalaka soki eleki pa babwaki biso mpe hele mundu. Omoni makambo wana direct direct, tomonaki joie na yo. Siko est ce que joie wana ezalaki calculé? Est ce que pour première fois bato bamona mpenza ke ah, Wera il est sincère na amitié na ye, malgré lelo causer trop de problèmes? Est ce que ezalaki calculé kokende kotala ye na feti wana? Okoexpliquer biso na état d'esprit na yo ya okende kuna koféliciter mwana ya moninga no, ezalaki état d'esprit nini? Bon, en tout cas nazalaki normal, hein. Omoni, tolongola polémique na biso ya musique na bana quoi, ça n'a rien à voir. Mwana ndenge ayebiki, abenga aza père na ye, aza papa na ye. Nga namema bango ti tomema bango boye. Lelo mpe kala te toya kozwa bakoko, tu vois. Ntango natalaki, namoni invitation ye na palais, ntango nafungoli boye, oh, c'est vrai ça, mpo nayebaki yango te. Naki na programme moko makasi jour wana, natiango na pembeni, nazwi mwa enveloppe na système, tokoma mpe namoni mwana abimi, natali na binono quand même, tohonorer quand même mwana, totya musique à part, mpo nde ezalaki wana. Namoni maki naki kuta mpe na bafane mosusu oyo ayi balingaka nga mpe te, omona maki oyo nga kuna bango esimbaka te, mai nayelaki bato wana te, nayelaki nde lifanto. Nayaki kutu te oyo ndenge nini bamasa, nayaki pan kite, navandi pan lifanto aye, ya babimisi lifanto azobina. Ah, tosali mwa geste mo symbolique, ocomprendre. Mokili mpe emoni, ekoti polémique oyo nasalaki on esprit mabe te, na esprit moko mpona kohonorer, kopesa mwana baencouragement ndenge azwi diplôme, hein? Unif mpe ezali fa continuer, esala bien, epesi biso mpe bonheur. Ezalaki nango na ndenge ya polémique te oyo mpona ndi botetaki na ndenge wana te. Nasalaki yango juste mpona lifanto, et puis ye mpe ayebi ke oyo aza lifanto na biso, mpona éducation ya lifanto. Yango omoni nga nakomaki wana. Oyebi ke mikolo tokomosentir basagesse moko boye ya age mpe komoya, mpo tosentir orecruter Bercy, animateur oyo bato to bamoni ye neti impoli, moto oyo kutu bakolobaka ye nde moto azalaki neti azofinga président Wera, mais ozwi ye na basimplicité moko, et puis tosentir Afinga? Te, ondire banda bacrime oyo ebima ye bono ameli sifflet, ndenge elobamaki awa, sena kutu yoyaki no Paris, batunaki yo baquestion ngo ebele, bapigene na pembo yo nabengako de la forêt. Yo ndenge naloba, ndenge ozwaki mwana wana, normalement ndenge ezalaka awa te, là-bas, mais yo ozwi ye, et puis tokomomona ke ndenge ofungolele mpe na maboko na motema, otikili ye mpenza tuko. Donc Ndenge mpenza balobaka fula atala te mpo babaki aza fo animateur, mais namoni mpa na yo akoma koma meilleur animateur. Yo. Yo. Mama, Simba ye. Yo yo. Donc ce qu'il faut ezala tolaka ozobeta mvuluzi, donc faut ezala ofungolaki mpe motema malgré po bafanatike no bafashaki mabe so bazwaki ye na bapoto awa, nayebi ke bakila blako balinga balia ye, mais bakila blako wana bato bapetya Swede banga balia ye mobesu, mais yo façon zwili ye bamiyaki non petit fils quoi, ayepa koko ofuli ye mpe. Nalongola brassard. Le mosusu mpo opesa coupe. Te, nalongola brassard. Ouais, namona, mais sikoyo na ngai nayebaka sagesse wana eza age mpe ndenge ezopusana, okomi kotia mwa un peu de l'eau dans le vin nde balobaka, parce que o polémique oyo bayebaki ke yo okoma kutu porte ya lupango ya jibe okoleka yango te, tomoni oleki yango et puis opanzi babillet. Polémique yango elobamaka ndenge wana, ndenge toyebelaka po toyebaka basous-sol te, malgré yo oza moto ya sous-sol. Et puis susu Bercy mwana bato tu babaki non. Sikoyo namoni papa na maison mère. Sikoyo okoti na mozindo ya polémique po bandai na ingeta. Nazokende naolanda sikoyo, nakomi na niveau sikoyo ya mouvement. Tokende spirituel, éducation, sikoyo na mouvement toyemonake nakomo sentir ke nayebi te ngai ndenge naloba mpo na part nanga nabona bo bato baoloba namona neti hp basagesse yango mpo ndenge komomata mpo toyebi yo nkoi, donc yo mpenza ezalaka nayebi te soki ezalaka vrai nde bapesela biso babi alobaka trop te, mais a très colérique, a mystique, akolia yo. Ebongo bapère oyo mosusu balaka na rigueur, baza bapère bapère ti lelo, eza age, nayebi te. Omoni rigueur, donc bango eza nini? Age koko Johnny Hallyday ti lelo abetaka ndule, donc esprit age, nayebi te. Bon, omoni na ndule eza na lokola bale te, nga reketaka bakata bajoueur souffle oka 30 45 atiki biso ndule ku tokoki ata na ba 90, isifi nzoto etelema kaka. Tala vie nani akufi, nani vie na biso, nani mosusu, papa nani oyo tetititi wakufa avant, ve Wendo. Ah, ve Wendo akitala ye wana na mbeto hôpital, azoyembelanga nzembo, yoka vo ezobima na mbeto hôpital. Ah, tititi mawa trop. En fait omoni nga mpe na écran, elimbisa nga, natalaka écran te, rien, babetelaka masolo boccupation ya makasi trop na charge fondation mouvement, otala libanda, otala kote ote te. Nga naza na komba pene ya ndule, nga na défendre drapeau ya mboka te na ndule deux fois te ti lelo oyo, ti tozovanda ti lelo oyo bandulo nga nabetaka ti nazobeta lelo na balazamba plat yo répétaka répétition pamba, mais 1000 personnes, 2000 personnes comment lokola l'église, mais ya ndule bafan, badéputé, basénateur bazali, faut gérer bango tout, bato mutu esalaka te. Kote mpe fondation soki okuluna ebima lichette bakati yo na maîtrise bango na réinsérer bango. Mais bato mosusu babi Ozo comprendre? Osambwisa ndule ndenge ozobeta yango neti rep plein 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 chaque jour. Te, esalama te. Rep eleka plein. Esalama te. Babi osisa goût ya ndule. Esalama te, mais soki goût bato bakoya soutien, yo oza na cousin no mo boye aza na mama na restaurant, fo mona restaurant aquarium na se, mais damage ne epola yo olianga kuna. Ah, libumu ezolekana kaka mpona cousin te. Aquarium ya na se. Nayebi aquarium, donc deux fois te olia kaka me libumu. Nga nde naza créateur, hein? Innovation ezali chez nga, okuta bamisie moko omonaka baza sute ya sika, baye osanti baye na bekere mosusu, ozomona couleur mosusu, look baza nango face, bazali momi avandi, azomona ah mission bogar orchestre mosusu. Balulaka so bamusicien te. Moto mai atali kaka abeti kara, mais ya biso ozomona ke okoti mpena momi petite sœur avanda bien, non, il est beau. Biloko wana ezangaka bamouvement mosusu, mais maison mère toza na basénateur, badéputé bazali. Nga naza nakanga mpena bafere. Omoni bapetit mosusu, baartiste nga na bango bawenge nyonso, omona ya mike eza pépinière, eza pépinière nanga. Naza na temps, eh, viens, akoya mbango. Bawenge tout. Totya BCBG te. Wana mpena lokola vita imano oyo tu eza wenge so aza na bi e mbangu. Et puis eza nini solo moko. Tya na mutu na yo, tous les musiciens mona na kini, rêve nde ezalaka aya azala, azala boye. Nde totutana. Eh, na de la forêt, ntango mosusu bayaka, totutanaka te, mais tozalaka boye. Oza comprendre? Ya fara fara. So napesi musicien mbote boye. Afulami bango. Mais eza na ndenge mabe te, baza bapeti ya nga. Moto akoleka nga na motu aza te. Noka peti wana ben poli boye, grave ya te. Asalaki impolitesse nango na bato oyo azalaka na bango. Nga akomeka te. Nga soka na paka juma, nga aza esprit tout esprit, nga aza lion, le roi de la forêt, lion. Nga soki oye na kodimine yo, et puis na kotala mpena kedimine peti ya moke, eza na sens mo te. Na préfet kutu na encadre ye, nalongola ye makambo wana. Moi ya kota, ya kotaki centre ya rééducation. Wana. Na encadraki psychologie na longo. Biso eza blague te. Kaka na ta moke wana kakede na centre. Ezalaka mingi te, eza 4 jours, 5 jours. Ya kir. Nakobendo, viens, yaka, vanda wana. Omoni yo, nayokaka yo boye boye boye. Banda lelo, tala soki ozokontinue kosala yango, tala soro nango, tala tala tala. Ya lokola pasteur mo boye na église, bato amelaka shimboka. Bolimbisa nga, aza na ndenge mabe te. Pasteur moko aye: "Au nom de Jésus, tika cigarette." Ntongo tika shimboka, akotika ta bamema. Faut sikoyo yo pasteur ocomprendre ke oyebisa ye badégâts ya shimboka. Tala, shimboka esalaka boye, esalaka boye, akocomprendre. Mais soki bise tikono deja shimboka, akotika shimboka te. Yako bapeti wana, oyebi kasaka mobulu. Petit, banda lo te, tala petit, omondi oza boye epa na nga. Soki boye, nakolongola yo epa na nga. Soki osali bo, petit, chez nga aza na baantimètre, bakobendo na nsima, totikeli bino de bagarre. Soki ovide, okoki te, babeti yo réglementaire, bosilani mpe kalme, ozongi palais. Aza kotakoli petit abata mayele. Bazali bavoyo, bavoyo bazali. Donc ndenge oya, fo ozalara, fo ozonga, fo boyeboye. Merci brise mpo na nous le petit. Namoni yo nano mpe yo fo kota tiktaka yango, yo fo boye boye boye, fo boye. Ah, merci brise. Ale, toki banda bulu. Mais jour ayaka, azwanga baquestion mpe bato mosusu. Yebisa nga, nalobi ke lelo petit afinga nga te, eza wera te. Nga nalimbisaka te. Nga aza ambassadeur de la paix, nga naza ambassadeur. Bon, nga nakosala face na petit ya miki, eza na sens moko te. Biso tolukaka nde obi star moko boye, babiye deux fois te. Bon, nga mpe nakoti, nazongi nsima moke na mibongai na ya fara fara. Ye abimi, nga na abimi. Wana nde force na nga ya polémique apampambo ata yo mpe lisusu ya na sens moko te. Keli Sumbu, yo oyebi kaka masolo yango, roi de la forêt ye yo. Et puis Babi Ngoma na Naples, le grand napolitain, ndenge kaka ezalaka. Et puis Guy Malela Malex, nabosani yo te. Sankara de Kunta, donc Ambara de Saint-Ouen, ba Tutu Kaluji bazali awa, tonton Kaluji, le mannequin de Paris. Le roi de la forêt aza na biso. Okoma nongo oyo otali biso, olukaka no mpe so baproblème te. O te na kobeta Zénith, Bercy, opie biso kaka mbote. Yo wana okende États-Unis sikoyo, na États-Unis kuna sikoyo okomi noka moto akuna. Bien. Olingi Nzambe te. Yo nga na mvuluzi, na mvuluzi, mpo nayebi ke na ndenge nayebeli mpenza de la forêt ezalaki mpenza so aye boye, oyo kaka bre. Mais obulaka biso su te, on dirait ochange no boussole. Babi ekomi nord sud, bavacances bayaka yo soki oye kaka, donc ekomi kaka méridien, Concorde, États-Unis. Toki mpo opele pale na Washington, obetanoka na Washington. Eza biloko ya mokili, eza yo yebi kaka. Oti koencourage nga mpona lifanto. Ntango azotanga chik hermo, soki mpo azalaka na internat, soki alongwe na bamasa na ye, bayaka ta mosusu fo basafe na palais, bavandi, esili biloko ya ndenge wana. Mais non, omoni na ndenge mabe te. Yo oyebi, tokotisa polémique te. Nalingi bafrère na nga mingi ya diaspora. Il faut mpe ezala, tozalaka calme. Mokolo motema ekofungama, toza prêt, mais c'est pas le moment. Na ndenge mabe te, ntango mosusu kutu mpena limbisaka, naloba ntango mosusu. En tout cas, bula ndule, on dirait ekima déjà, ekima. Elongwa, elongwa de. Soki ekozonga, il faut ezala mpenza eya na ndenge ya volonté. Di rien n'empêche naya poto. Naza na bapeti ebele awa te, naza na bapeti na ngai ebele bana poto. Baza na mosusu bazobota bakoko kutu bakuti ata yo moko. Sikoyo nalekaka bango ndenge wana. Dernièrement to na Kini, totoyamba badiaspora ebele na kermesse plein. Ozomona mpenzaki 60 bana poto. Ah, soyez les bienvenus. Bandenge boye, vraiment merci beaucoup. Boza calme, oyo toza à l'aise depuis, bokozonga à l'aise. Oyo eza mboka na bino, vous êtes chez vous, oyo eza chez bino. Na suka mpe, oh, ntsone nini boîte, toke boîte, ntsone tokota bo, toke bo de la forêt nini kasi te, tinda bango de kasi ntsone nga kutu contre ta di toke tokofase kunga. Ah, mijango nde nini, tocomprendre te. Ambassadeur, titre nde titre bapesa yango wana, tosalela yango. Donc c'est à dire que toza na biso vrai, makambo eza bien. C'est pas le temps ya kopelisa bamoto. Moni kitoko, calme, toza bien, mais motema nde moto ekoloba. Jour motema ekosenga, toza na biso ya problème eza te. Makolo ekatani te, maboko ezali. Omoni Afrique wana, papa, tokima na bandule mosusu. Nayebisa yo eya. Donc makambo mosusu obike no fente neti wa maladi. Donc kobetaka chaque neti bakermesse oyo, soki tobeta, nga na la paix, masa azobeta pa Franci, mosu na Yolo, mosu na Kasavubu, mosu na Lingwala. Omonake nazobeta na la paix, fo nakata 2 heures, nake Limete oa Limete oke. Donc so oke, okuti 60 bana poto basepeli fort, basepeli ya niveau moko osakana te. Nana tino question moko po eloko moko ebimisi su polémique. Yo, baconcert neti ya bainter wana na bakermesse, na ndenge obetelaka style na yo, yo préféraka inter, cravate, costume, bato bavandi sérieux, ou bien yo olingaka no mpenza ke no favelas mpena? Omoni. Muchachala dos, batondi wana, paga ya kosakana te. Yo olingaka ndeni yo moko nano? Omoni, biso toza na catégorie tout, c'est-à-dire ya ba haute gamme, baministre, basénateur baza na besoin inter, tokende inter. Oyo ya biso mosusu eza no balingaka baboîte, hein? Toke na bango ta mosusu na Memling, obe toke na bango na golf, na nini, na place asete yale pale na ye moko ezala wana, musique ebetaka wana. So tolingi populaire, toatake bango ta mosusu na stade ya Bralima. Ntango oyaka babal populaire, tokebeta na bango na bamanchangu masina, tout terrain quoi. Tout terrain, mais eza nango grave te ya kobeta chaque fois na inter. Po soki olingi inter, omoni keba na bainter mosusu omona, omoni plein katikati bainvitation. Bosiko producteur oganye nini? Oyebi nga na wuta 1 nabeta artiste moko te abeta concert ya 300 $ na inter. Na lansa défi wana, moko abeta yango te. Nga somi nasambwisa esika ezalaka deux fois te. Totanga bana, tobandi kobeta na poto oyo nana okatinga te. Ntango olobaki indi dongi. Bana tobandi kobeta na poto oyo, nana sa beta Zénith ebele koleka ngai. Trésor nema, nayebi te soki akopesa ngai réponse wana. Nga nasala plein na Bercy koleka ngai. So oke, obeti kaka Werrason. Nazoyebisa eloko moko sikoyo na histoire mpe ya musique yango, mwana baarchive. Tokota Stade de France, moni masolo kote euti, c'est pas la peine ya korépondre. Nga alobaki okozela ti mokolo ekodai na korépondaka yo. Baambition eza kuna te, tokatisa awa ti Deux fois te. États-Unis. Atlantique boleka. Surprise ya lia. Na États-Unis. Jour na kozonga, na kobenga yo. Mondelendele la negrita, oki surprise eza ntango ka de la forêt azozonga, akobenga ngai, nayoka surprise ya nini. Mais siko disque natali bano ba timing is money. Loko ozokeba kote wana, tobandaka yango déjà baanglais. Siko na ngai na baka mpona tosisa Ingeta flèche, Ingeta India Malewa, suite et fin. Tomoni mpena ke esili nango, ezobima sikoyo. Bato bazeli yango mpe trop. Yo moyebi biloso eumeli na moto mpe kokozika, mais niveau oyo ozogérer yango, nayebi ke ozolandela yango. Mais sikoyo bato bakozwa yango quand? Parce que bakomi étouffé na attente. Mpo toyeba kaka tokabwana biso El Mundo. Bon, biso oza lokola bareserve ya pétrole baaméricain 100 ans ti lelo bokosila partout, bango bazali toujours, hein, bareserve à conserver quoi. Oyo nde ozomona, oyo nde toza nango. Malewa nakuti malewa, je m'excuse, Ingeta, Flèche. Donc banzembo toyembami déjà, mais badédicace mosusu na ebwakami te mpona freine badédicace. Badédicace moko ebetama na Kine, mpona Kine tosalaki, toza na trois générique, oyebi yango? Trois générique. Oh. Ya basystème nga nabetaka décollage, stabilisation na atterrissage. Donc e tozodécolle, oyebika nde damage alaka te en musique, l'apéritif. Ozokomprendre final. Décollage et puis maîtrise na olobi ya katikati wana nini? Maîtrise. Mais maîtrise yango wana ti voilà. Sikoyo atterrissage yango, to atterrisse ko na Paris naye na plan yali ya disque dur. Lelo ko nayaki pa mondela, eza wana poche. Nayokisaki yango lelo, nayokisi yango, ye moko abandi kobina. Exclusivité, balakisa bino disque dur ya Te, Ingeta. Flash ya disque dur te. Flash. Flash. Flash ka. Ah, do flash soki oyiba nango, mais eza disque dur te, eyaka flash. Donc okende na flash, na suka nango osukaka flash. Flash o flash. Ozwi kaka photo, mais ozwi te, ebungi. Mama nanga Nzambe, Rogens. Nani aleki na flash? Ah, donc ah? Flash eza na chambre. Wasir. Ero bato bakomolenga na Kini. Eza disque dur te na Poto mpe bolenga te, na États-Unis bolenga Oh, te. Yango ya ezalaki na Ezali. emelamaki nabangi mabe. Ingete ezaka, en tout cas eloko eloko bimisili biso donc. Nanga nabenga malelo aza. Donc Ah, tokona luka yango. Eloko wana, donc makambo nyonso ezali awa. Mama, mama, faux pat, Rogens, simba na parle, Rogen. Donc makambo nyonso yango wana, bapesa yango na maboko ya Rojani. Rogens. Bamerando. Eh, mabe fort, oyi motema nde obetinga. Bonga boyoka ono boro yango ebungi, ono Ingeto tolobaki nini, makambo eza na disque oyo. Donc moye tolobela te. Omoni nde na ye nango awa yakini esi ebwakamaki déjà. Badédicace oyo na ye nango mpona bana Poto, c'est-à-dire bafani ya Maison Mère oyo ya biso mpe ebika système mpe ekotela ezangaka te. Po Sankara aza na toujours na pointe kana direct. Nga nasi na coopéré déjà awa, afa nasala yango lobi, bapesi nga dimanche, lundi, lobi na wana déjà tokobongisa mpo bapiste mosusu to ebandi esala. Maintenant abandela chanson moko ya Willie Toka. Willie Toka, grand prêtre ya baprêtre, deux fois te ye na moto agéraka, oyebika système ya pétrole ya secteur, ba El Kota na mwana aloba kombo eza te. Bacomprendre. Voilà, nazobandela chanson na ye. Après badédicace, nabwaka badédicace wana. Soki evide mbala moko pa nde tokende États-Unis direct. Ekiti Kini, oyo ekita Kini, oyebika basangisi yango tu, batindi yango mbala moko awa, evide nango. Donc nasala yango par guise de reconnaissance. Nakolinga mpe te baalbum to esilaka na bato ya Kini entre nous quoi. Bafan bazali baéternel, tomonaka bazosoutenir mouvement yango quand même, po plan des ezobima mpona frapper dire. Et puis sa wana kutu omoni so olandi musique na biso, toza attaqué trop musique na bacontre temps. Oyo oyebi mwa toloba eza te ma trop, mais todéfendre kaka. Obi ere na ere na bisa malewa, malewa mpena ere ebimaka, toalaka trop attaqué, c'est-à-dire voir epesa epesa kote epesa obi eh, okota. Baugandais mpe bakoti. Nalobi ya tokota boîte awa na France, totambola na onema, tokenda na bato mosusu na coccinelle, totambola na bato ebele, tokei na boîte papa, tovanda mpena na boîte na France, batiaka bamusique na biso ba 4 heures, ba 5 heures, batiaka so ndule na biso te, eleka tukutu, biso tolaka te. Nabi oyo ekosimba te, nazonga mpena nsima nde kosala malewa, kutana banoko mo baivoirien grand babi ya misika. Nabi te, oyo ezalaki début, bozela na toza nano ngbana naye kolarge mosusu. Malewa nde evandisaki bafere. Mais soki otali sikoyo, Nigérien akoti na compétition, Nigérien aye akangi ako 175 millions d'habitants, baza ebele kuna, pirate alaka te. Nigérien akangi na Kine. Donc kote bapeti na biso mpe tellement système ya câble ekota, le soki abandi kaka e na bino mboka ekufi. Obangai mwa moke. Te, nabanga edimi nga kote na tala, omoni nga nga aza élément, nga aza élément, mona nga zelo koyoka kala te. Oyo malema akusana, rien à voir. Ete napemi na kobuleni so nabeti musique oyo ebetama betama, esimba te. Nabengi vie bokul vie. Abileki na ngai nazo comprendre te na makambo oyo bato bakufa bien na bive tya bale na se. Natindi petit na ngai na bi petit kita nanu village. Ba recherche yoka nayebisa yo. Ah, foto yango kutu nakolakisa, nakofungola mpo mona petit yango azali awa, nakofilma mona petit moko ya 9 ans. Ake village. Te, awuti village Mayumbu, aye petit yango aza awa. Ana guitare na 3 cordes. Ba guitare moderne oyebi yango ezalaka ya village wana. Donc, ata bapesi manwaku, bayebisi régler guitare oyo akoka te. Ata fika, ata bapesi petit makaba, bapesi ata mutu nde akoka yango te. Ye moko. Petit wana ekobetela biso son moko ebimaki wana bi, makambo naluka yango. Donc malewa euta kuna. Petit ya 9 ans, moto ya- Nazwi malewa te, ah, ozo comprendre te. Ah, wana son ya flashing, hein? Ingeta kutu te. Iza na- Son, son. yoka nayebisa yo. Ah, wana li wana attaque sans recul, c'est-à-dire nazo attaquer sikoyo, ye na mwana tanga kombo ya te. Niger akangi mboka te. Niger akangi mboka black à part. Ivoirien pa akangaki mboka, mais le maleo eyaki. Ivoirien alembi. A comprendre que non, gauche ebimi. Ozo comprendre? Or sikoyo na minute oyo Niger akangi mboka, nazwi petit wana. Abeteli nga guitare, abeti guitare, nazwi ka son wana bango eke États-Unis. États-Unis ba travailler son wana bazongiseli nga ngo. Hein? Nayo sa sikoyo plan moko bloc cadenas. Bloc cadenas. Nazana. Cadenas yango ekangaka. Soki yo sali bloc cadenas, ekanga sous cadenas. Na comprendre ni Bloc. Oyebi système yango? Cadenas ekangaka yango. Eza na sens figuré. Ah. Bloc cadenas. Voilà, na biso na sens moko figuré. Na comprendre. C'est-à-dire, Oyo grammaire ekoti sous. Voilà, eza lisolo moko boye, hein. Omoni donc okangi mpena ntina suka ke moto akomona te. Ozo comprendre? Na sentir. Oyo, oyo, petit oyo, bloc cadenas. Donc, na bloqué ye. Donc, c'est-à-dire, akoti mpenza na kati. Donc, ata moto alinga, ata Nigeria alinga Papa, décortiquer papa, yiba. Toko bloquer place oyo. Mais tanso mpe tokofongola yango. Mais tant cadenas ekoti. Ekangami libela. Ah, yango wana nde ekobimaka la te. Naza mpe na photo nango awa nakolakisa yo. Bloc cadenas wana eza nakolakisa yo pepe tiango obendi bilili. Wana eli ba biloko ya mikolo oyo. Freelance Mangoi mpe bazali awa na Vero Mangoi. Ma Claudine Kino mpe akotaki. Aza wapi? Azali awa. Christian Kino mpe. Babi nouvelle collection Versace. Ranger, zo babi mwana 9 ans oyo aye na bloc cadenas. Ozomona guitare yango? Guitare yango ya vert. Omoni yango? O couleur ya kimbangu te. Ya travailler te. Non, prise. Bon, petit, on passe à moi mystique, hein. Nayebi te so na omoni bien. Regard wana te, mais regard na ye guitare à vert. Ozomona? Et puis regard na ye yo sous bloc cadenas. Tuna petit komona nani? Komona nani? Komona nani? Komona nani? S'il te plaît, yebisa biso na. Koko Mpemba. Koko Mpemba. Bana Kini, bana Kini, bana partout dans le monde, yebisa bino Koko Mpemba za grand chef coutumier na kati ya Kikwiti. Oyo basimbaka kutu mabela tombone te na bula fo. Wana siko koko na ye. Koko ya Koko Bakoko na Mpemba, ye. siko mutu abeti. Eza village na ngai ti. Okoma obangisa biso susu. Yo Te, baki okomi deya na papa. mvulusi. Nalobi ya, shiyoka te, pardon. Odingi deya na ba mai. Te, yo so- Soki susu na Shh, Koko papa, Mpemba, nalobi ya. na Pecho oyo, Non, non, ozo nazoki comprendre. na marche na ye. Ozo comprendre te. Eh, nga Nalobi ya. nabangi moke. Te, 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 te. Ata kuna ba Bakongo, ba chef coutumier bazali. Eh, ba mengu mengu bazali. Azali, azali mokongo ya Bakongo. Jamais bako pouvoir reconnaître ye. Biso chez biso na bandu, nayebi Koko Mpemba te. Bayebi ye, mais na ndenge ya mystique. Non, non, aza chef coutumier. Tokoboya ye te. Abomisa bato. Abomisa nani? Mama ye mo akufa mpona Koko Mpemba te. Bayebisanga bongo na Kikwiti. Koloba boye te. Omoni nde ozoloba. Ouais, c'est ça. Tala, koloba boye te, baza Question ebele. nanga repose un peu. Baza awa. Soki Ezalaka olobi boye. fête alors? Te komi koloba boye te, na pe yo conseil. Ah, bon, na retire. Omoni bayaka tu baza na monde, so balobi lobi boye, ba union mabe na vie na bango. Te, mais nga eza histoire, ntango nakomaki na Kikwiti, bayebisanga bi awa keba, ya na tombo ya chef coutumier moko, bakoso te, ozwa ata bord, po mama ye mo akufa kuna. Na Congo, eza na ba culte na bango, baza na bikila na bango. Ntango mosusu koto, ba biso komeka te, koleka place oyo te. Ya biso histoire, soki na biso biso tokaka kuma kuku mpemba, soki na Bakongo toyokaka mengu mengu, toyebi te na Mbandaka ezalaka nini, toyebi te kote ya nini ezalaka nini, toyebi te ya Bukavu ezalaka nini. C'est comme ça nga namona ye te. Na ndenge mabe te quoi. Mpe kodénigrer te, parce que so olobi ndenge wana, bakoyino mabe na bandoko nyonso, eza bien te. Tenedike te na obule puissance oyo ezalaka kuna. Mais puissance yango eza ya bango moko, eya bapuissance mosusu kosusu esima yango te. Toza baafricain. Omoni ndenge yo olobeli yango, pecho wana awuti kuna. Non, kombo. Aza koko na yesu. Eza kombo. Ah, mais yango nabangi parce que namona oyo ekoya koluka problème. Ok, merci beaucoup en tout cas. En tout cas merci, nga mpe nasepeli makasi. Na olobaka bon voyage, bana Amérique de la forêt azoya bino mo bocomprendre système ekomi na baleyala na se. En fait, na Amérique eza nango likambo ya kozwa trophée. Trophée oyo ya meilleur son, babengango son rebelle. Son rebelle tozobenga yango, ezali oyo bino mo boyebi ingrédient. En tout cas vraiment nabosani mpe te kopesa mbote na Patience Vata. Wa Patience Vata, Gabi double, Karine Sio, nayebi yo Toussaint, Rojani Chiba, Chibasu, Alpha Sumbu, président Dom na Lille, Popi Sungu. Ambara de Saint. Ambara, Ambara de Saint-Ouen, capitaine namoni so lelo Alpha. Benoît Mujanai, Bijou Mosi, Dicap. Dicaps, Dicaps Kabangu, tobosani te Fabien. Deblito. Deblito. Et puis président Dom na Lille. Président Dom na Lille, tobosani te. Olista maison mère, hein. Ah, oyo namoni vraiment. Dimanche ekobeba. Bon, Nana Benga, topesi mpe mbote na Guy Malela Limba Kamo, représentant Golf Kizola, place ozali toujours, hein? Claudine Kinwa, babi toujours baverchache, nayebi te, nayebi te soki Kinwa eske makambo eza kaka bon, hein? Bon, toyebi Rojani wa bamerando cette façade, hein? Pacho Panda, Dimitri Ballon d'Or, voilà. Balobi Kems Dikima, Maître Amata, Nagler, Mboumbwe, Sexy Boy, Christian Kinoa, Jonas Mbese toujours. Balobi Grévi Futila Liye Bozola Mbwa, balobi Igenzinga Didi Kinwani, Chic Bazola, Chic Bazola, Papi Fantoto. Topesi mpe mbote na Pito Lukaya, balobi toujours Gigal Nzau, Apokabis Bela, Feza Mangai, Tonton Kaluji, Thierry Bompeya na États-Unis, balobi Pichu Mbongo, Tweti Mungani, balobi toujours ezocontinue, bino boyebi mpo na kotambola esimba te. Toujours. Guy Bajo Lourd, hein? Tchongadi oyo, Jean-Jacques Mbwa, hein? Aline Diadia. Aline Diadia. Yaya Mama Bompeya, Apôtre Malungi, balobi frère Patrice. Ndenge ezali. Parcer. Ah ouais. Kabu. Kabundi Walesa, babi Bruno Matadi. Miso. Eli. Eli Mangala, balobi Saf numérique, Moussa Kasai, Junior Mukulu, Fabien. Deblito encore. Deblito. Nga na bakisika. Ya. James Mabiala et puis Thierry Ntoya. Ya. De la forêt yo, donc maison mère toujours carbure. Nga na Bazo bakisi carburer. Mariam. Ouais. Kino babizu ebele. Balobi patience. Mon cœur. Patience, totangi bango déjà. si batoleki na bango. Ah. Donc Trésor Onema aye paza wana. Mwana ya Dimitri Jean-Paul Ballon Ondema. d'Or, donc Nabosani peut-être Tonton Kaluji. Toza mpona makila ba Balobi champion. patron, patron ya mwana moke quoi. Makila ba champion. Toujours tobosani te, ouais, Filens. Makila ba champion avec Vero Mangoi. Oh. Ndenge ezali Claudine Kinwa. Tozalaki na bango na Kine, Vero Mangoi. De Kabinda. A chanté toujours. Filance. Je t'aime. Eh. Ah oui. Tobakisika Laura Chunza, babi Hel Chunza, Laura Chunza la Negrita Mondelendele. Nabosani te Prince Monzale, Guy TGV, babi Ngoma et puis Rochelier Boya. Prince eloko aloba so ya te, tokomozelaka album eya. Et puis nalobaka ba bon voyage na États-Unis wana, bozonga, tozela toyoka nanu biloko ya kulu mpemba. Oyo mwana sika oyo ye na ye na guitare. Bon, en tout cas, nalobaka eloko moko, omoni mpona kotanga nkombo ya mutu eza problème te. Chaque province ezalaka na bacoutume nango, place province eza na bamakambo nango. Tomonaka bampende ya bango, tomonaka bakongo ya bango, eza na ndenge ya mabe te kua. Nkombo wana totanga yango mingi eutaka chez biso na Bandundu. Toka nga mpe na namona ye te. Ntango pecho na ye apesi nga nkombo na ye, abinga aza koko, na honoraki ye. C'est comme ça quoi, vraiment na ndenge ya mabe te. Vraiment bamvulusi, place bozali, ingeta, ingeta. Nabi kozala mvulusi te. Mvulusi ko. Ah, ok, merci beaucoup. Encore une fois, merci beaucoup vraiment bato tout, staff tout ezali. Nayebi ke staff oyo makasi ndenge ezosimba biso tout partout bazali, kobosana te toujours, toza a pembeni. Donc ndenge tobanda koloba masolo ya kati, ngai na ndaloba bon voyage mpona États-Unis wana, eleka bien. Trophée wana oso oyebi ozwi yango déjà, basi basignalaki kozwi yango bien. Ozokende so ezala nanu banominé, oza nominé ou bien so ozwi yango? Bon, naza nominé, naza nominé. En tout cas fona kende. Tobengabenga mpe po. Je crois en tout cas eyebamaka kuna parce que eyeleka meme na batrace urbaine, so olandi yango, bapublicité ezoleka. Donc les gens, ils votent déjà. Voilà, bazo voter déjà, muna te voter. Donc bo voter pour na Congo. Ouais. Eza pour na Wera te, mais pour na Congo. OK. Bon, nabosani mpe te bastaff ya kitoko partout. En tout cas badédicace nabwaki presque tout na bato bazali na kondi émission, parce que ndenge eza wana, voulu pas, lelo na lobi nazo clôturer badédicace, makambo tout ekosalama carré, calmement mpe koleka vrai quoi. Donc nabosani mpe te kopesa mbote na Calvin Elengi, tobosani te na petite sœur Louisette Lukeba, tobosani te na Martin Kabika, Bike Bike, balobi Richi Kotazo, Hervé Kimpioka, Dicaps, hein? Dicaps Kabangu wana bali basafa mikolo abi, babi Kevin Kerdanier, tobosani te Cyprien Anzolo de retour, plaisir à trop. Namonaki olobi en bonne santé, calme ezalaka ndenge wana. Wana to baza bapeti oyo de la forêt na mboka oyo baza tala. Basamir de la Plaine. Basamir de la Plaine kutu ya, ya baboboche. Baboboche. Baboboche baza ebele. Donc toaki na boboche na Kini, basamir bazali we, baza bango baza plein. Omoso oyebi natala bapeti oyo nga na tika so na bino, totala baonema. Omoni ve na nga Jean Paul Engambe, bana ne to abota, bana ne to abota wana, bapeti oyo ya ngai. Maison mère. Baza bango tu maison mère. Sikoyo baza combien? Yebisanga so bino bino abengaka bapeti na baotala nga journée moko, mais totondisi elese te, totondisi elese. Tala so na bi, naza na besoin ya kokende bi bacité, nakutala bapeti oyo ya biso. Ah, mais baka combien? Yebisanga sikoyo. Vi na bango ayaka, amonaka bango te, alekaka ndenge wana, eza mpe bien te. Yango lere moko nakutana bango ata concert te, mais namoni moni bango, tosololi, basali vi na bango valise, nazongi Kisasa. Oyebika bandule barépétition, c'est ça quoi. Encore une fois, vraiment merci beaucoup. Na déplacement na yo. Merci pour na yo. Donc obimba mosusu une émission. Il y a Tige Pena, ouais, il y a Tige. Ouais, c'est la première fois. En tout cas, voilà, Belgique, hein. Na Paris. Paris, hein. Marcadé de temps en temps à l'époque. Ah, OK, grand plaisir. Comment peut babomi biso babulo te. Eumeli. Ya. Mais de la forêt. Ya nini? Babulo ngo pe kaka Tige kaka te. Tokufa nzela moko. Te bon, bozo te. Boli te pona mboka ti. Masolo kati wana tokofungola ngo après. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Allez, check check.